Bolingi bosala nga nini? Nakufa na tension, nasala AVC. Vous vous rendez compte de ma santé? Bozoyeba te nani oyo nazali? Et bolingi à chaque fois, à chaque temps. Hein? Sephora, qu'y a-t-il? Nabala yo officiellement. Oboteli nga Arline. Arline faut ayebaka ke princesse na Exaucé baza bandeko na ye, bakuti na mokongo na nga. Hein? Qu'est-ce qu'il y a? Oza na chambre na yo, Lea aza na chambre na ye. À chaque fois so nabimaki nazongi makelele, désordre mpo na nini? Lea, qu'est-ce qu'il y a? Tuna ye ti ye moto aluka kibobila dawa na ndako mpo amoni ndako o chateau boye oyo osomba osombela nde ye, bana na nga baza na droit te. Bana na yo te, bana na bino. Mwana ya Sephora na bana na yo baza bana na nga. Alors désormais nayebisa bino, soki bozoluka mabe yela nga te, naza na posa ya makelele oyo ezalaka na ndako te. Arline, princesse, vous devez vous comprendre que boza bandeko bino mibale. Mon Seigneur, na mesana obengo mon Seigneur eza ndenge Sarah banda obenga papa na biso Abraham, yango nabengako mon Seigneur. Obali nga na 14 ans, naokokisa 15 ans nde nabotelaki yo Arline. Papa, oyebi ngai, ngai nalingaka na nga kimia, nazalaka na problème te. Exaucé aza mwana nga comme princesse aza mwana nga, nde nazwaka Arline, nde nazwa bango mama na bango Leya, nde moto alingi kimia te. Alors nalingi su ba désordre. Atanga nde kombo na nga te, nabona kombo na nga, naboyi mona moto agarde bandi na ye na ndako oyo. Leya. Moto na moto agarde bandi na ye. Leya. Nga aprovokaka ye te. Leya. Babani te, natindaka mpe Leya. bango te. Leya. Akoyanga mpe asimba te. Leya. Naboyi. Ok, ça va. Nga nazoluka bamaçon basala deuxième salon. Basala. Basala Ata deuxième troisième salon. Basala. Non, basala deuxième salon comme ça yo ozala na salon na yo, bango batikali na salon na bango. Je ne veux pas qu'il y ait désordre. Sala bongo po buzoba ekomi oleka na ndako. Esili. Mpo na oloba eloko Nga te, mutu na oloba. osaka na nga soki olie eloko nini. Oza lime dérange, otikali oganga te. Mon Seigneur. Lekisa nga nanu. Ok, wana. Naokende na cuisine kota biloko na moto, lekisa ngai. Nakodeplace lisusu te. Ne crie pas. Ah, mobali eza ngai. Nalingi buzoba te, pekisa, pekisa soki mwasi na yo. Yo nde nani? Ah, lekisa nga ko. Makangu na nga. Oza kosa koganga. Ne m'envoie pas, ne m'envoie pas à dire des bêtises na miso ya bana. Nalingi te, lekisa nga. Hein? Lekisa nga. Mon Seigneur. Tala nani. Naza na posa eloko te. Bisali ya pampamba kona miso. Naza na posa eloko te, tika nga Bisali ya kimia. pampamba. Nzombo oyo bosali awa eleki makasi. Mon Seigneur, mon Esili. Seigneur. Esili. Silanga pesa mbongo mwana sima na bakisi ya couscous na je. Nazoka bien te. Biloko mo balamba. Bi, yaka toke esombela ye vitamine C. Oke na nani? Na Exaucé. Ah, boke na Exaucé. Sombela pene Biloko ya mo balambaki lobi asu, biloko nyango bolambaki na kati ya ndako. So bolinga koboma bato na kati ya ndako. Nazoyeba te. Boyebi mpe kolamba te ka minoko. Mpona koluka bato ya liboso kolamba boyebi te. Yesu na mongongo ezali mafuta. Exaucé, ozoloba nini? Kende ke osombi mama. Nayoki mpasi na mongongo, naloba te, nazalaki na prison. Exaucé. Atangi nkombo na yo te, tiki kosombi mama kisi. Kende Ay, ozwela tokei. vitamine ya mai, zwela ya mai nde sisa ye. Botika koloba nkombo na ngai te, botika koloba nkombo na ngai te. Princesse, tika te Exaucé. Olobanga. Aza yaya na bino. Na mama nini? Na mama nini? Naoloba na lingala ti. J'espère que oyoka très bien. Princesse. Arline. Maman. Omona ba princesse, omoni ba comportement princesse. Après papa avanda awa banzolo. Osisa mambo yo moto. Bino boza posa toboma papa ya biso to eza nini? Akufa mokolo Nzambe alingi akufa, bongo muna boma ye. To bino nde boboma ye. Eh, tika akufa. Eh, princesse. So ozangi eloko oloba ovandi okima tika obenga benga kombo na nga boye nalingi libanga te. Asukolaki nango na ntongo. Nalobi mimi olingaka nzawa asimba biloko na yo te, mpe kosimbaka biloko na ye te. Mama nake nango wapi? Nazosukola kaka lipapa nya malonga eza wana nga biso malonga mpo ememeli yo makolo na kikoso. Jamais komona eloko ya moto evanda etraine, faut kaka créer système, acréer na ndenge na ye. Tianga trouble na vie na nga lokola mimi nayebi te. Eleki. Lipapa naye nalati nga alati singa. Miso boni lipapa nzango na tongo. Natika pa mosika ya chaka. Yoza na lipapa. Oyo ezaki lipapa soki na pesi moko bakenda ba intercession kama zui lipapa na tongo. Boso ni intercession eza problème nayo. Intercession eza problème nayo. Ya yo. Ya ye te. Pardon nga na okende prière. Nalingi moral na ngai ebeba te, nalingi mpe moto abetisa nga libaku te. Pardon. Pardon Mimi nasengi yo. Enfin Mimi. Naza naza ta na eloko te mimi. Mama malamu nasa eloko potopoto ya masango atieli miliki na pesi oyo liboni boko. Losambo ngo mpe bando banda osambela ya botili yo na yo moko. Yo ozali te ke évangile echange na kati ozalaki Yesu azali awa ye lelo tokoma ma gloire te sifi chilo osati ke évolution. Tala non non Te babanda lokola yo te yo introduction eza mabe mama. Yoka na change introduction nyonso mpona mille fois yango. Oui mama osambela. Yo introduction na mabe boseka nga lelo lobi na nga. Maseki yo. Mama banda banda okema ngembi nge luzizila. Ba basali na nzambe sikoyo botiaka lokola poto ya mwinda. Soki ozobika ba prière na nga. Te nga bika ba prière na nga. Eza tamboli na nga eza bien nazwa mibala bato te na tonga mutu te na beta lisolo ya mutu te yango na obika ngolu. Yo baninga nga mosala osisa wana kotonga te. Jamais. Nasi banda kokende Eh, eh, mama moni nga Banda kotuna makambo. nalaka na mwana moko ya kofo nde totonga na ye banda tobanda otonga na ye ti lelo na ebima te. Mokolo oyo osala Christ na Eh. butu awa obelaka ya nzau te yaka na bandi basala prière. Pardon. Mama nga na Zala tia bima nzela moko na zolo mini mama ya balabala na tekaka mapa na kozongisela ye. Mimi oza mwana mabe. Mafuta mama na pondu boye ndeni foti kana pondu etoka ndambo. Ebela bongo mbala moko ozalaki. Ok. Baninga baoluka ata mpe kota ata facebook tina ata bademande na miluka ata basi basuobeti libaku po okalinga lingala ayebisi ndeko elingani owelaka nini na ndeko na mobali yebisanga Omoni nde na boye koya nza aza ya na nga nakolinga pasi na ye te moni nga na na camarade na nga moko groupe ewaso elekaka eh, baoleka na biso ti pas cordon bleu naolinga boye nazwa ata ya nzau nake kokoti na groupe ewaso abana na ye kotuni nayokaka balobaka ke o oh, moto so aza boga basi ya poto baomona ye basi allemagne angleterre paris azwa ata mwasi moko na poto abanda osunga ye ti atika nzambe kasi asangisi kaka bolingo na nzambe ezaka biloko moko te euti kaka na bible te Après lobi ovanda makita bando tonga ta mosala nzambe wana ta mosala bino. Oyo okende na ja kukule ya mbembe se wabuka posa nzoto. Nga mabota bino boza bana na nga. Bofongola matoyi na bino très bien. Nalingi buzoba te. Bozoyokanga très bien. Oui, mama toyoka. Ndenge toza na ndako. Moto na moto na eloko na ye. Ye Sephora na mwana na ye. Wana yango mona ezala nani? Ah oui. Nalinga kotanga kombo ne te. Azala pale boye nini yango fi yango. Mais on dirait moto esila makila. Apakolaka nde mafuta te. Depuis nakota ndako na ye libala nakuta ye. Azokola poso ezokemba, poso ezokemba. Ekomi lokola libaya bois noir. Napesi bango nde babokelaka maladi azoyeba te. Nalobi boye. So balami biloko na bango moto asimba te. Nakweyisi. Yo moto lokoso yo. Naliaka na bino na bango te ka jour wana. Lokoso moko. Okufa likolo ya bilialia. Oyoka ba conseil ya mama te po ani. Depuis baloba depuis nayebisa okomi koya monene. Yoli komona ata lipeleka te. Okotuna te soki eza ya nani. Obandi bilialia. Kamba moko. Napekisi yo. Ngono kutu ozolia eloko na bango okomi mwana na bango. Nayebi soki abongo ndenge moto asimba eloko na bango te mai na bango eloko na biloko na bango moto asimba te ya biso tolamba koleka bango. Matolobana pe te. Tolobana liboso, liboso tolobana. Sephora akosaka na ngai te. Akosaka nanga te. Serge atete mpe azoganga mpe boya bokunga leya oya kokuta ye, nakuta ye aza na eloko nini. Babale na 14. Nayaka nakuta ye, me ngai na s'imposa mpe azala na ye moko koloba mpe na ndako te. C'est vrai, osaka nanga na nini? Na baperruque yana rouge lokola mama. Yo mpe kofinga te, mabe na yo nde yango wana, monoko etoboka. Ngai nazoba, nazofinga motu te, nazopekisa bino nde bino contact na bango te, kolia biloko na bango te, un point un trait. Nabi teke finga. Namona kipa na bango te. Et puis eloko mosusu nalinga na biso yango oyo, princesse, nazokomomona ozoya mibali mo boye bazanga ntina, bazanga sens. Est-ce oyeba kozala na étoile? Étoile eza étoile, kozala mibali oyo ya pamba pamba te. Yo faut ya na mibali babos, mibali basimbaka bambongo, mibali baza baministre, mibali baza bahomme d'affaires, nde mibali babongi na yo. Okutana na bango pe. Okutana na bango, okutana na bango te. Pwani bao baokutana na bango, baleki yo na eloko nini? Basima suta na Jésus. Mpe na beta to nazala ba beau-frère mbongo. Bongo akobeta tolo nini? Kasi oza mibala bien te. Bongo ye akobetela nani tolo? Kasi nga biso nakomi na moment mwasi moko kamela nga na nini? Osokomi mokolo te. Oyoki? Zwa mibali ya bien, tika biloko ya papa mozo yango neti oko moko namoni kotemene na coin wana, nga na bambe mabanga. Nalingi te, nalingi te, nalingi te. So bato ya poto, bato ya poto ya solo, mama no Domiti Makenza oyo ya France, tala bana nde babala mibali ya solo. Ah. Eh, nga nalingi bien ekota te, po tose comparaka, nga mwana nga bala bo, nga mwana nga bala, yo mpe ndenge oyelanga bamibali ya bien. Eza compétition ti. Nango yo bato ata pamba pamba te, mpo nga nayoka soni nasamba epa makaka tata nyoye mwana mobali ne malonga yaka. Bongo ye liposo makasi, mama liposo makasi, ngani ya malonga. Tata bino asaka na ngai te, bopekisaka tata bino. Tata bino asaka na Serge, Serge asaka na ngai te, asaka na ngai te. Azwi mwasi wana namonaki nano. Avanda na libala nani, akuta na libala sata malonga aza nango te, azoli ye ntongo midi pokwa. Namonaki loko ekekola ti mpe. Un enfant nous est né. Joyeux anniversaire à toi, mon yaya d'amour, amigo Tieni Tabwanda. Heureux anniversaire à toi, mon frère. Amigo Tieni Tabwanda. Que du bonheur. Le 5 mai nde makambo ya na ngai ye babotamaka kaka. Oui yaya, nayebisa Henrine otindele 120, ngaka 30 lokwa 150. Ok, merci yaya, bisous. Ok yaya, merci. Ah, okoma code na WhatsApp. Ok. Bye. La reine mère Nguli. Mpona oluka problème place problème eza te. Yo ovandaka na kiti oyo Sephora, ngai Josi navanda na kiti wana. Nde tovandaka boye, toyebana na place na mutu mutu asepozaka. Ngai navandaka na kiti wana, kiti wana ezalaka ya ngai, ata tozolia, kiti wana ezalaka ya ngai. Mpo ya nini bozalaka so obali bokoti bana na 14 ans, baposa nyonso orataki banda 14 ans tina age oyo okoki osalelaki puberté no malamu te, oyo osala yango nde mpa na nga, oyo osala yango nde mpa na nga, omonani kozala mpenza na jalousie makasi. Baniongo ya yo bakoki esala perruque, yo otya mosika na kati ya mabele kwani otie mayaka na maboko lokola banganga, bamama ndono babikolaka bato na biloko na maboko lokola bamama babikolaka bamama mbikuti. Telema, nga nafanda, telema, telema Sephora. Yo nde mwasi ya liboso yo nani? Yo bakoma na Bible, yo bamarie ya kutu bakoma bango na Bible, azala ta na fiere lokola yo te. Telema, nga nafanda. N'importe quoi, obengana obengana nga nini? Wana oyo oloba nde mama moto oloba nde bongo. Okoti na loba biso affaire mama soso. Olobi. Oyoki totiki matoi na chambre oto baolini oyo to banado rapelo nde ozali kokanisela bato bafi ya age oyo na ba 21e sika, kokanisela bato baarabe lokwa mwasi ake esala te na faible. Eloko nini olakisanga mpenza yo? Eloko nini ya sika olakisanga na bajeune oyo tie lokwa bataximen? Eloko nini ya sika yo olakisa ngai mpenza? Na tuni yo, naotio mosapi mpo naza temps bango te ya libota nini, ya libota nini, ya wapi? Soki oyebi otosa baene na yo te, eza malédiction. Ya nini, ya nini? Ofongola mpe miso, oloba na nga bongo. Fana fongola makolo, bando osanga curtage mwasi ti tokolo biso nzoto lokola kiyungulu. Soki kiyungulu eza te na ndako, bakoutilize zolo no to monoko na yo. Olakisanga nini? So na bapona place nanga mama zoba, mwana avandi wana. Zoba nani? Ya mama na yo Sephora. Kobandela so oloba likambo te, kopengwisanga te. Mpona yo nani? Oyebi mokolo omeka kobanda so phrase oyo olobi na mpona mobali. Kanga na monoko, c'est moi qui parle, kanga. Nayebisi yo boyoka tose naoloba no nabi mokolo obandela ofinga mama oyo abimisanga, apesanga pema, yo ofingi. Kanga poso alinga obotaka te, olinga omonanga te tanke yano. Kanga nano oloba nao nabi boye, ofinga lisu mama nanga te, eza mbala suka. Tu entends? Nasimbi ebandela mpo na mama na nga. Arline, topreparaki scénario yaya apesi omoni moto liboma, moto liboma so akati bilamba, yo mpe moto ya normal olandi bino mibale kobima bato ya maboma. Yo maman, je pense que mwa mwana oyo mondele akoma osukisanga motu, akoma olunga longola nga na basens na nga normal. Mama, nga na olamba, yo ofinga mama na nga. Fana finge te po ani afai na kiti na nga. Ozela papa aya, kasi yo bandela ofinga. Ma Sephora, telema kasi, telema na yo bango fe bamba, telema, telema. Po nini boye bosangi nga bobeta nga? Kasi botianga mbeli, botianga mbeli, bosangi nga bobeta ngai. Merci, kino obenga te ponga mona aza monionga na nakoswana bino bokokanga te. Otema te. Ngani na oswana? Mama, otema. N'importe quoi, telema. Yo debuka, nga moningana, nga moningana mbala suka, nga moningana mpona nafandela bino nye, nayamba bino mama na yo lokwa aga, nga moko nayamba mama na yo lokwa aga. Yo mbala suka, mbala suka, mbala suka, mbala suka yo. Nga na oyebisa yo mama, mpo nini tobengaki ye na Luxembourg kuna te? Tobenga ye te mpo na nini, papa? Nana Lutete. Na porte-monnaie magique. Nana Lutete. Mais tobenga ye, yo oyebi. Parce que ye moto asimbi Luxembourg wana mobimba. Mais benga ye, oza na différent na ye, benga ye, loba na ye ke porte-monnaie magique, tala biso toza na likambo boye. Parce que soki omoni ye, omoni Yawe Mabanza, garçon noir. Tala makambo. Elamba na elamba. Bon, sikoyo eloko nini tozozela mpo ozosaka fier? Pesanga différent na ye, kasi ngemona be. Ye porte-monnaie magique, ye donc Luxembourg mobimba ye na ye. Pesanga différent na ye, kasi nabenga ye te eye. Ah, tobenga na biso ye, tobenga Lutete to. Oh, ye namoni, ye namoni. Asepo. Bonjour. Bonjour. Boni. Ye te. Ndenge. Bravo. Azalaka mwasi aya na ye, oyebi ye bien, mais olingaka kosala ye bafiere. Yo nde eloko namonaka nano olakisa ngai mwasi te. Mokolo kolakisa ngai mwasi, nakolinga ye mpaka ndenge nalinga Sifura. Eloko nini na pasi ozomona? Mokolo komona mwasi na yo, nakolinga ye kaka ndenge nalingaka mpe ya sefu bo, kasi nakolinga ye te. Boni mpe maboye, likambo nini? Wana question. Kasi ndini tension. Ah, non. Omoni ngai na tension na VC etika lokomo na nzela na ngai te, mpo base yango ezalaka souci. Nga sikoyo namonana na vie nyonso ekokokoma nango, surtout avec une personne, il faut s'attendre à tout. Mama, nasalaki erreur. Eloko nde nandimaka Serge abala mwasi ya mibale. Mama, Serge asentanga na 14 ans, aya naokokisa 15e année na ngai nde nabuti. Talaka Arline ndenge azengambe. Basenta yo avant 14, ok, 15 ans. Eh. Mama, yo moko oyebi. Kaka bana wana lobota ti. Bon, amemi l'hôpital. 15 ans. Badocteur ete okende bakilo ebile. 21 ans. Mais 22 ans. Kozanga kimia kaka ya Serge. 23 ans. 24. Aye na Leya. Mama, ngai nayamba Leya 26 ans. ndenge kaka mama na biso Sara ayambaka Agar. Nzoka na mikosaki oyo nazomona. Mama, nazalaka so na mwa dire te. Mama, Leya na bana na ye, surtout wana mosusu exaucé. Mama, ki impolitesse. Mama, napekisa Leya nga bileya jamais moto akoomela communion soki akuli nanu te. Mais mokolo moko tokendeki église catholique, mwana wana amela communion, akula te. Omonaka ndenge aza impoli makasi te. Nga mpe nayebi. Amela communion, akula te. Nayebi bato ebele bamela communion, bakula te, nayebi, mais bazalaka impoli te. Oyo ya mwana wana, continue oloba boye. Mama, impolitesse moko. Mama, oyo ya mwasi kuna, parle même pas. Mama, oyo ya ye mwasi. Moko Serge azoloba nini? Comment ya koki kozala responsable dans la maison et tes enfants sont des impolis? Mama, wa mwasi soki abimi, so azongi avant 1h55, ye azonga mingi. Masiya na roboni mpendako. Ou bien alaye libanda. Mama, ye mama, naokokana nga te. Mama naa na mwa dire te. Oza liloba moko le ya na 50. Mama. Mais ye aza mokolo na yo te. Eh, fo azwa responsabilité amonake yo oza mwana moke libala na ye te ye aye komikotisa mpe abani akoma konyokola yo eh? Ye aza mokolo mpo azwa mbana na ye akamona bango matoi eloko nini bazosala ndenge wana? Okangela mwana te, ata mwana osala mabe. Donc princesse ndenge aza na akomela ti kope etikala kaka na sala magie ipo nga na mwana Arline mwana akokenda libala te. Ayebisa princesse bakosola na Arline te, aza ndeko ne te, mais Arline, princesse, exaucé baba na ser. Omoni semek Sephora, naoyebi biso eloko moko, nasolola makambo oyo na maître Lourd wetu taille olympique, azalaka na France. Ayebisi nga abi mabenga na mona epa ya Sephora. Omoni volant, so moto ana volant baseda yango pamba pamba te. Nayebaka mouche nini oyo akikaka yo te mpo yo okende koloba na Serge ke no bala no mwasi ya mibale, elongi ezalaka yo. Mpo Serge azali koluka abima libanda, yango wana alobi te lokola okenda kozwa maladi, bala yo tia ye na ndako tovanda. Kasi nde ngambo nyonso oyo moninga amema yango wana te te, ezaka te, ezaka te. Po bazala na éducation bana na nyonso. Ezaka te. Ngai mpo nakomela mpo tokende na bango, tokokende na ye nde yo wana. Soso nini nyonso omona apanza bana na ye, soso nyonso azalaka pembeni esika moko na bana na ye, awabomba bango na se ya mapapu. Moluba ya pama pama, baluba bazalaka ndenge wana te. Ngai nayebi passage Mukendi de longue jambe, aza moluba mais aza différent. Mama, monoko mabe. Donc ndenge aza boye, kutu ko mongongo na ye ekauka likolo ya koloba koluba eyo nyonso tau tau tau, ata na 2 heures oyoki kaka. Ngai nayebi te, nayebi te mpenza Serge soki aza voûté, soki eloko nini azovanisa mwana, akoki kosala mpe divorce na ye te. Na baya Serge yango mpe. Mpasi oyo biso tomonaka awa mpo tokende kosamaka na parke, tobaluka tozonga, tozosamaka na parke. Soki ezalaki avocate oyo te, mama Fatu eboma étoile, mama Fatu eboma moto azalaki kosambela biso. Soki ezalaka ye te, maître avocat, me tosuka nde tokuba wapi? Yo mwana moke na age wana, basete yo violation à domicile, tongaki tosuka esika nini? Ezalaka viol. Ezalaka viol à domicile. Tika, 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 tika. Ah, ebimi deja nini yango? Tika, tika. Sikoyo natika yango evanda bongo. Omoni nzoto yango eza nini, ebende. Eza oyebi ke tokomeli nga nao. Coordonne yaka. Eza. Ah, déjà tokatana deja. Obongisa te yaya, obanga banga arenforce yango oyo na kibibe ekokatana. Auti yango singa awa. Eza tosombaka mosusu te, elobi na yelo atali papa mosusu eloko deja ekomi boye deja. Merci. Omoni babiloko oza oza na okangi yango bien kade. Nazoyebi biso nde towumeli deja nzambe bango bacoin bacoin oyo toa ba grande personne, bacoin boye kovandela bacoin eza kitoko te. Nga mposa na ye ekomi baparent na biso mibale bayebana, towumeli deja. Arline, makambo olobi oza na raison. Omoni makambo nyonso na vie tokende nango malema lema. Yo nse ovanda babalabala mpe tosolola eya esuwe na nga te, mais eza circonstance ya vie. Topesa temps na temps. Nayebi ke lelo toza boye, na lobi Nzambe akosala na oyepa na bino na obima na kokuta baparent, nakosala yango kaka ngulungulu boye te. Tayo ma chérie, fo nazala quand même na quelque chose wana na eloko te, nakeka na epa na bino nayeka boye. Sikoyo quelque chose wana nde eza te. Sikoyo boye on sera obligé de rester dans le coin, c'est ça. Mpo na ngai, mpo na swe na place na nga, je connais ma mère, je connais mon père, nayebi famille na nga. Ngam nalingi yo. Oloba mabe te, Ali, nalingako. Omoni so mpo na bolingo kutu tika na yo, ti olalaka ti olamuka tia na motu noki no nazala na nzau na nga, naza bien privé na yo, napesa yo motema na ngai, napesa yo confiance. Nde bamosusu bakanisaka no mobali mwasi na ngai ata mosusu te, naa na confiance na yo. Nga mpe nazala na confiance na yo. Nakokepa na bino maboko pamba. Naza mwana mwasi mpe naza mwana ya liboso ya papa na ngai na mama na ngai. C'est ça aussi le problème. Ah. Oza mwana mwasi, en plus mwana liboso, mobali moko aye ana eloko te, na ozala naye na famille na bino. Pour moi, ça fait rien. Moi, je trouve que yoza bonheur ya vie na nga. Et alors nako convaincre papa na nga, nako convaincre mama na nga, nako convaincre famille na nga bandimo na ndenge oza. C'est pas l'argent qui fait le bonheur. Mama na nga alinga papa na nga mpona mbongo te. Pesa 2000 francs. Hein? 2000 francs. Olie te. Non, nazali na bapriere, nazali na bagene. Bagene yango komokanga yango trop tando komokonda ta. Maigri na polo yango. Eh. Amina boma moto. Amina tsena. Explique en 2000. Obakisi 1000 francs. Nazwa ko nyonso napesa bonga siko natia ensemble mbongo na oyo eza baniongo na ofuta mbongo na ofuta nga mwa attention natia na combien mais nzoto kaboli nde moko 3000 3000 nana nana fa lekela yo mais sikoyo. Mama na biso nasali sali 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 nakotisi kotisi kotisi kotisi, nazalaki na babos, nazali na bato bato malonga barelation oye biso mama taka bos papier le roi carte limité. Mama e nazalaki na ye, papier apesi nga 3000, ayesi nga mama na ye ezosaki makambo eza te ka ye moko te ange ambassadeur Mwanga. Baka malemi oye na combien? Mama na ye biso osali ekozala ata na ba 5000. Deux jours osali, 2 jours libanda, naocouvrir yo kaka, naocouvrir yo kaka epa papa. Eza na bato malongo mama, nazongi bien te, nayebi biso nazongi bien, nazongi bien mama, makambo ezali o princesse du trône o ilo star naza na bango te. So papa mwana eske ofongisa compte na zoba tata na yo nazala mayele te, amona te nabomba ko très bien yo nakosoka 100 dollar. Napesanga 200 fana basanga suki. Nakosoka 10 soki otikali bosana mpo na yeba mosana ezaka mpo na bien na yo princesse mwana na mama nayebisa yo. Ayoka te, natiki yo na maboko ya Nzambe. Amen. Kindubo bato basala te na mokili nangi yosala yango. Amen. Mibale bakonzi oyo bato bamona te, ta mosu okutani mokonzi eza boye aleki bango, mais yo bakonzi bamona yo. Amen. Ongengaka kaka, oza toujours éclairage. Mibali kaka ya bambongo, oyo aza na mbongo ya moke amono te, oyo aza kaka na mbongo ebele amona yo. Oyelanga bambongo. Amen. Tombolaka elamba mwa moke soso balabala, tikaka mwa nzoto mikolo oyo mpe ifotela makasi. Obakisa choko mama. Tika okomela ndawo ya mikuse bokwa ye milai osalaki nini? Kasi emile ndenge kotyanga yo na mipesa 200 dollar nakorekipera mpo batyanga. Epai na salon na yo wana, epai nani? Epa Esther. Eza ke kote nini yango kaka bwaka mama na ke kaka oyo awa mama azoya ozobwaka kaka okei. Azalaka ana Ethiopie awa. Ethiopie biso kote tsuma ngombe. Bazosomba ngombe quelque part wana. Ah, namonaka salon moko babongisa kitoko boye nakoyeyala yango wana apesi oyebi wana mama ya biso abi nazo ya noir okoza moto apefu noir makasi. Makasi milai. Milai mpenza. Apebimisaka esu te. Ntango okobwaka bassin atie rouge, bwaki talon. Mama makambo. Lelo baconcert eza te, baconcert bato yango bakendaka te. Bato mbongo bazala makasi na bato ya poto. Koseka ba JB. Papa Chéri mikolo abeta te, wata nde moto abeta. Kenda te kosala wata te. Nakei na ngai. Ata wata wana koseka na nini na yo te, okosala wata te. Wana vie na ngai te mama. Vie na yo, mais il faut sololaka pe ti. Kabila ngaka basando wana ba 200. Soki oliaka yo moko kwani longwa, oza zoba mwana, longwa longwa tema longwa. Tuka bapesa o. Longwa longwa zoba, towata pesa 200 dollars olia yo moko, bima bima, kende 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 kolata tata biso kuta yo oloba longwa. Mama. Kende kende kolalisa nzoto wana nze osoye boye lokola zoba zoba moko boye, 2 jours motia libanda. Kozala patience te po ani na vie. Patience nini yango? Neti nga boye nalali na ngai epai ya biso, obengi nga nalamuka, natie babiloko na nga, magoda na nga, après nalovanda boye na ba nakwita lobi yako nalali te, tutu nde eyindaki. Parce que après lelo naya boye navanda melo. Chaque chaque te tokutani nde ka lobi avant-hier nakozwa bakoli na ngai. Ah, mabo makasi. Bakopi na ngai on est là bon kofi ya somo somo. Soko na transport combien? Apesa nga transport, apesa nga ka numéro, abaki na ndenge tokutana lelo. Nayebi biso tokutani ka lobi, apesa nga ka numéro. Nga nalinga koke okutani na transport. Yangaki na kote na ngai, nga sa nini, nayebisa nga tokutana lelo. Merci bongo balobaka bobanda. Tobanda tozela aya, tozela aya, soki apesi te wana likambo, tozela ya. Bato boye eloko eza te. Awumeli mpe eza différent. Cigarette kutu ekomi esili pake mobimba sans ke namela ata bia moko. Nalingaka bavia ya boye te. Wana ke nanga bacece na nga na lemba ngo na bini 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 na. Na dipe na ngai naza mpe na crédit malonga te. Abenga kaka apeli. Ye nalinga mibala mikuse ti. Mibala mikuse. Te. Tobe biso boma. Si tokela biso amukuse. Amukuse. Makambo ne peke ya mikuse. Tozela ye nanu totala capacité na ye. Eh, alo lendo eh, okoka ye. Biso bazalaka bongo to bato bandundu. Mapeke polete ebataka boye. Aye tika botika. Bebe. Ça va. Ça va. Mama. Bapesa bakisi. Mama. Bakisi papa. Nana noteka o eh ofanda te. Wow. Bien habillé. Ok. Bébé yo ofanda na o. Wow. Merci bébé. Eh Nzambe. Bamani kiti o. Non bien, ba terrasse mosusu ya ofanda. Mon ami. Kiti. Pourquoi kiti tu peux pas Non, bébé yo ofanda nga na fanda mengo na papa. Papa. Papa bien no yeba bete papa. Papa bino ye. Yeyo. Téléphone ebisaki yo commandé. Oui. Papa, yaka na biloko komela. Commandé to mela bisa. Ça c'est mon ami hein. Ya mokolo. Ya mokolo. Lobi bakanga na ngai. Ouais ouais. Ye na hier Yana. Ye ballon d'or. Ouais. Donc euh limisanga mpona. Kumele kwa nini yango? Uta agence non? Ça qui va dollar bon. Ah on a uta agence na uta uta natindaki epa masa na ngai merci mobali na bali mabe tosala ne bacope kua donc eza luxembourg nalinga tofanda esika te eza très sale te tolongwa eza yo bebe eza yo bebe fongola yango nalinga te bongo bakanga eza yo nga nabokanga yango te auti agence USA nazokoka te tozokoka tozolongwa nauti agence bomona nga naomona oui Laisse. Calme, bébé. Maman, euh, oyo osomba nano papier mouchoir mpo namona otranspire to wewe somba mama cigare esili bakisa phare Tonton Malonga! Abambi kaka. Bébé. Ya tonton Longota bébé. Girafe fraîcheur. Non, tolongwa. Oh, mobali na yo bébé. Tika distraction mobali te. Bébé, Rihanna, mobali na yo. Lokwa maman Cissé. Mobali na yo. Eh. La reine mère. Bamba yango bébé. Merci mobali mobali mabe soki abengi ngo nayebisa explike na nyonso. Makambo eza nzambe. Nakoma agité. Mama eh bébé. Nakoma agité. Ya baba so sana yo ngai. Mwasa mobali. Mérite yango. Ya agitation kaka papa. Donc euh, tokanga tokende. Ah dollar tokende bébé. Non bébé, tokende. Non non non. Bébé tokende. Mama na ngai eh, papa bino eh papa bana. Papa na bana. Papa na bana. Ya ballon. Papa na bana. Nalingi babino mosusu te kotela mobali na nga tala boye dollar eza titi Zala l'aise. Nalambaka na dollar nalalaka. Ndenge mpe nazokende te toke te deja bosokwana bosokwana dollar lelo Non yaya ata toloba toloba te vraiment ata yo moko yaya ventilateur oyo oza nango na ndako na yo ezalaka ndenge nini epesi mopepe ngambo oyo après yango epesi su ngambo oyo mais pourquoi yo ozo comprendre makambo te est ce que ozoyeba age oyo ozwaka sifora mobali azalaka ndenge mobali azwaka décision mbala moko yo ofandisi oyo na ndako oyo wana ozo néglige sephora sephora de 14 ans de 15 ans oseta ye oyo makambo ekomelaka biso na famille Eh, soki ya Jose Mampuya te na London nde makambo tosuka nango wana. Salaka mpe serie papa Serge, oza mokolo yo moko moto olingaki ozala na basi ebele, boyoko nini ozolinga wana? Eh, zwa decision, zwa mpe Sephora na sas kopanisela biso kaka oyo makambo oyo Sephora aye koyebisa bino yango wana. Alobi yango mpo mwasi na yo na bana na ye bazosala ye maltraitation ya eloko nini? Banda kala nyonso yaya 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 pardon yoka ngai oza déjà je suis dans ma maison yoka ngai oui mais nous avons le besoin que tu dois être au droit. Un bon papa peut pas césarer deux femmes. Toi na besoin bolingo ya Leya ovandi na ye eza nango. Naolinga nayo baboya nalinga yango. Yaya, problème eza moi je pas toli à te porter. Étant que petite sœur. Petite frère. Donc le problème est que oza na basi na yo mibale. S'occuper na bango nyonso ndenge esengeli. Et surtout mingi mingi kobosana mwasi ya jeunesse na yo te. Sephora aza mwasi oyo ya souffrance. Aza mwasi oyo nyokwama. Tozaka a Paul Mwamba lelo akendaka poto. Bozalaka na ye bolingaka ne Sephora ya camarade ya Sephora. Ata oya komi na poto abengisa mwasi na ye akenda. Mais yo lelo so ovandi awa standing eza bien mais bozala pe na Sephora bien. Ozoloba makambu lokola un irreflechi, un irresolu makambo ozoloba parce que kobanda Lea aya na ndaku oyo ça fait pratiquement 22 ans ou 23 ans Lea aya na ndaku oyo. Bongo Sephora, yebisa ngai Sephora combien déjà? Sephora navandi na ye ça fait 27 ans. Bon, tala nano bango mibale ta équilibre. Nazalaka na ye maman. Bana na yo wana bakoti na ye bazosala ye maltraitation eloko mwana bato. Personne ne maltraite qui que ce soit awa na ndako oyo. Nakipaka Sephora ndenge mobali akipaka mwasi na ye. Napesaka ye. Bongo azokona kona pona nini? Sephora azoya monene te pona nini? Eza nzoto na ye. Nzoto na ye. Bongo ndenge nini yo yo ozomona moto ozokipe azala bien eloko oyo obanisi yo lokola Lea ngai nasi na baya ye. Lea Lea eloko ni bango baluba ata kutu patience mukendi de longue jambe boye te. Lea akoki kosala biloko azosala wana te. Yo fo oyeba te mwasi na yo oyo biso tondimaka obala na ye ezali Sephora. Pona nini? Tozosolola en famille. Koma mama nani omake ata yo mama na yo mama oyo et puis ya yo za wana Lea Yo nga nabotelaka yo ye, nabotela yo ye. Tango oya oya azalaki bebe. Tango oza kosokola ye boye, ozotombola ye boye, bando oloba nini? Mwana na ngai natombola ye likolo, nabwaka ye, na masa masa ye, na benda benda ye, akoma mbinga ndenge aza wana. Nde yoloko ozosepela, okangami na ye mpo na mbisi te. Soki azalaka mbisi te, yo nde okangami na ye. Mobali oyo abongi na Sephora abongi na yo te. Libala oyo fo kotika. Ah, ndongo oyebisi bango. Eh ngai nde nalobi yango. Serge, yo moto oloba bongo. Ngai moto nalobi yango yo. Okoza na mibeko ba epoli ya mwasi. Oza na respect. Respect pas maman. Je te respecte. Yo na mama na yo. Po toye kosola na ye à l'aise. Serge, oza mwana mwasi no ndenge azo make ngai. Na manke yo te mama. Soki omoni mwasi mandefu, mobali mandefu, mobali ayebana te, mwasi azoyebana te. Mama toke. Tala oyo. Oyokela omiyokela. Omoni comportement ya mwasi na yo epai na nga. Toke mama toke. Devant yo moko tu vois comment il m'a marqué. Manque de respect nazoloba na biloko oyambaka toliaka te tika tika mwana oyo azala kimia tika Sephora azala kimia na bana na ye oyo bana bana na yo oyebi ndenge bazali oboti oboti bempusulu bakintumba ya pamapama bana mabe wana bembusulu ya bana tozali awa tokotala mpe nga kutu so osakani ko ya ndako ya nanga place okomona nga mpe na komiboma na yo te komiboma te komiboma te eyenga komi lokola bilamba te na mwasi ya boye Serge ozomona ndenge famille ezokende na kokufa likolo ya mwasi oyo ofandisi soki atie yo na kisi tokoyeba yango si ya solo kosi kosi eza te ata liloba te akoloba te akoloba te azawa ngai nazawa ngai turo etuli kizengi ya mama na yo mponga afiki no mama na yo tata na yo Atikaka mpe na biloko oyo eza nécessaire. Mimi akabaka te banda na bota ye, Mimi akabaka na ye te. Eza don Nzambe apesi ye. Nzambe asali biso bato na mokili lolenge mibale, apesi biso ba don mibale, don ya kokaba na don ya moyimi. Moyimi c'est-à-dire bato bakabaka te ndenge na poti no bato ya keto bato ya mitema kifiafita lokola Mimi eza don na ye akabaka te. Mimi aza ata aza kolia lokolo ya ngulu kosenga ye te, tika ye atonda tonda ntango akosala renvoi esali wana nde akomopesa. Bon. Je voulais juste présenter bino. Nayebi ke omona omonaka ye na nzela, tout ça, des fois tosolola. Mais naa na posa Aline so aye asuka na balabala te. Mama Aline yeyo, ye aza futur na nga. Bosambelaka na ye? Oui, tosambelaka na ye. Mimi eh? Aloba alobi mwasi atobola zolo, atobola monoko kaka na katikati boye, aza mwasi akobala te. Mama oyo akoki na ya nzau te, aza kosignale. Na mwa ntango moke, mamu nyonso olobi yango wana. Mimi, oyo change te, yo matoni eza kotoboka te. Pesa ye temps, pesa ye temps. Atobola mpe nano lèvre ya epona otoboli nzoto nyonso kopemba. Te mama, natobola kuna te, ezalaki ntango kaka tobanda okola, nga na leki na nga tobanda olinga mingi mwa kotobola. Otano aza bijoutier? Te, papa na nga te, mama ya biso moto atekaka bijou. Mama na atekaka bijou. Sikoyo bazalaka échantillon ya bijou, soki otie na mesa, bameki epa na yo na zolo, bameki na bato, meki na lino. Obi. Mimi, s'il te plaît. Mimi, s'il te plaît. Mimi, s'il te plaît. Osambelaka na ye? Aza sœur oyo nazo koencadre mpe na baprière. Mama, opesa motu temps. Yo moko nde ozwi, okomi koencadre pa bongwama. Aza déjà asambelaka, nazo koencadre mpe na baprière. Yango nalingaki akoma mpe na ndako, baconseil na yo ekosala mpe azala bien. Mabe eza te, lokola eloko oyo motema na yo moko elingi, ngai na kotelema yango na likambo nini? Na mpasi na bisengo, yo moko kovivre yango. Si ya parler, il faut parler. Il y a parler quoi? Mama, kasi yokanga mwana oke. Nyonso ozotala. Mabi liboma na yo, ozala na ye, konéglige te. Tante, est ce que tu as vraiment bien réfléchi ya ozala mwasi ya Nzambe? Oui, na réfléchi. Je suis vraiment que tu as bien réfléchi, hein? Oui. Oyebi ke bino bana basi mosusu bomiyokela nzoto na bino mawa te. Mobali lokola Nzao, atelemisi oyo na nzela, alobi no: "Tantine, s'il te plaît, excuse, nasepeli na yo, ozala mwasi na nga boye." Mimi, pesa nzela. Osalani mpe baprojet d'avenir. Ozwa yango ya likolo na ya se, pesa yango valeur. Mobali aboye ese bande bosi bokutana, pesa ata 10. Mimi! Olakaka suki no esi ozanga même 1000 francs ya kokanga suki na gambela. Eza nini na yo? Eza nini na yo? Ndeko nanga mwasi, mama, olinga problème mabe na ye te. Encore basali na Nzambe nde baza na posa nzoto likolo na ngo. Yo oza mwasi. Mimi. Mama, batela kimia, batela kimia. Oza moko kanga suki, yelaka ye kasi mbongo ta bino bazakisaka ya botuli, elakisa kobanda oyiba mbongo mpo pesa ye, botombola ministère, bakotala esika botie église. Yango omela pulukanti. Azwami. Est-ce que nga na gagné âme na église yango? Nga na ya. Ye na église moko akopointe. Na église yango ya. Mimi, okosama. Osa nzoto nde kuta tindo luka. Tango omoni moto osala semblant, jeûne et prière, méditation matinale, méditation soir, otali bobi nga likolo nango énergie mati eloko nini omelela énergie, omela énergie po omelela énergie mati po posa nzoto moto ekangikangi, olobi te natiembela boye. Nzau. Yo sosola, lukanga tosolola. Makambo se ebele, osolola na ye okotonga ndeko na yo. Mimi, Mimi, mwasi azalaka boye te. Bafilo bamotya kabelo, okoko okokokanga posa nzoto, olinga okosana oyo, surtout yo mono naokuta posa nzoto makasi. L'apparence a été toujours trompeuse, mais Dieu n'a jamais été trompé à cause de l'apparence. Mimi, yo omelaka diamba, Nzambe mpenza. Mimi, omelaka diamba. Na ye nsima nana mopaya. Posa tika ya nzoto nani? etindi yo olinga ya 1-0 Mimi, 1-0, 1-0, match à retour, match à retour ezali 1-0. Wana olingi osani oflate mama kena mbongo tia suki ya maboko. Soki akotikela nga, akopesa na maboko na to akopesa nga moko. Oyeba babokilo kotie mabokilo. Atindela yo. Eyelakisaki wa moto apasi oyo ntango nazalaki elenge. Nana babokilo na moni mama na bango Sephora te na bijou na gambela obusana ye te. La poche eza kosala te, sana ndoto bokila to babalaki ngai te. Lidola notie mwa mokilo 19 500 po ekiti na balongoli ka 500. Yo so opesanga nini? Yo apart maloba mabe akokatelaka mangala, so opesanga nini? Mama, merci. Mimi te, Mimi te. Bino bango moko ba age no bozwi na mbeli okati na Mimi te, nayebi so Mimi te. Yaya, kende na yo. Neti ma Georgette, ma Georgette obengo, oyadela mpe boni yo oza ya na ye. Nga lokola na bota avant. Nakoma mokolo bato ya ma Georgette. Ma Georgette ye tambaka babotaki ye, ye deja bakataka ye nzoloko ya XA na litama. Nga nazalaka na nzoloko. Wana yo kutu nao bazolinga ata mibali. Lokola na bota avant. Nakoma zoba naboti nzau na 15 ans. Mobali te doza. Obali na yo sikoyo okei. Hein? Okozwa mobali te. Kende kotika mwasi na yo. Soni boye pwani. Muta soni boye pwani. Mimi aza bongo bouge ozo ko est-ce que yo na mutu no fena ko comprendre te ma sala ko comprendre o comprendre te na sezo yoka te ba explique on nini. Ça va na posa nzoto mtezu esi omwasi otalaka ba jeune prière esi. Mimi yo nza ona azaka mukolo. Zaka na respect ko Mimi. Soko ye fini akobala te akobota te. Ye aza na ndako avanda te kozela mwasi ni posa bakuzu.